Mbote na bino banso ba kozali kolanda ngai ezali wanga ya bino mama Charlotte na dali susu na esengo mingi lelo kobelema na bandako na bino. En tout cas mokonzi na lola aleka na kopambola bino bandeko nyonso kozali kokomela ngai ba papa ba mama bilenge. En tout cas tous les jours bopambola mama Charlotte, tous les jours bopambola la grâce cuisine na ba commentaire na bino. En tout cas mokonzi na lola apambola pe bandako na bino, apambola mabota na bino. En tout cas, vous me savez que ça catholique à mouké. Na repère ça toli le pas ya papa. Ba maman te, ba jeune fille te pas ya papa. Mais ya mona peut toli pas ya papa na obelo moi mouké na wetali ba maman. Donc bomoni na maboko na ngana simbi nzungo. Nzungo eza nzungo na lambelaka loso. Ba maman ebele bozala mo mesano soki nzungo loso na yo kufi. Ozui nzungo o mama. Okomi olambela ngo biloko nyonso ya ndako na o. Moi je trouve que nous vraiment ça pour la Hollande blanc autour de la plaquette malamoko. Donc na éviter matcha ni basela nzungo yo mais toujours pour la battre la mabota na biso maman. So ki nzungo na yo alo se kufi, je trouve que c'est une bonne idée te pour na Hollande la sous nzungo yo, kolambela ngo ba pondu, kolambela ngo ba madesu, je crois que ça vraiment malamte. Donc ba maman belé bozala mo mesano wana, to lia mkia maman Charlotte. So manzungo kitoko mama, ta nzungo e kufi, so nzungo susu le même modèle, oki ko sela ngo kana Hollande la loso. Au côté de la machine à l'osso, mais pas que oh l'ambulance va pondu, va madesu vraiment na éviter mais quand on réfléchit maman, les autres maman là mingité, au lieu machine moi c'est là qui mais l'autre côté donc il faut la battre là les bottes na yo. Tous les cas on pour la maman, mais tous les les l'autre vraiment na ko s'adresser pas ya papa. En tout cas chaque fois dans le bureau ba maman, dans le bureau ba maman, papa peut l'andaku, on a la posa on a maman Charlotte, on a la grâce cuisine, on a la posa maman va na olamba ndenge maman Charlotte ndenge pe la grâce cuisine elambaka. Mais papa na kopesa toli moko amuke, papa jamais o encourageaka maman. Soki maman lambi biloko, toujours opesa comparer maman na ba maman msu ya libanda. Maman tel kuta lambaka koleka yo. Papa to tika bizali wana. Vraiment, soko lingi maman ça a amélioré façon na kolamba na ndako. Papa il faut que na bolingo ko encourager maman to ka lekisa ki mungwa loba na maman osabi kitoko mais moi mungwa dîner moi mungwa mke ah maman nga bo mafuta na tesela ko dîner mafuta na bolingo papa maman ko changer maman ko bonsalinga ko lamba mais ce qu'on a toujours comparer moi si na yo papa na kati na ndako moi si na yo comparer na ba maman ya libanda na grande sœur na petite sœur alamba ko to koleka yo maman a ko changer te abana ko lamba na bilamba lamba ko kumisaka ete wa encourageaka ete. Donc papa tout de la main à bolingwana papa na lingi bino mingi boto na la grâce cuisine na privilège pour la grâce cuisine vraiment tout bolinga biso ba maman tant on a ko encourager ngai na ko améliorer le lenge na kolamba kitoko pona se pesa yo papa mais tant on a chaque fois ko critiquer cuisine na ngai on a ko loba n'importe quoi la cuisine na maman ko changer tes papa. Mama okoba kwa tatantangu walikiti ba mungo ba pilipili ba aoba kwa tatantangu na jeune fille aola mane bi aola ba pipila ba mungo na biloko ke papa ta na bibo ya kumsaka na ngate. Vraiment papa bolinga biso makomi na nzambe lobi na biso ke mari aimez vos femmes soyez soumises. Donc soki papa yo lingi ngai olaksi bolingo pa maman. Donc maman ko sala biloko ya kitoko pour alakisa OK ata soumise pa na yo. Donc papa encourager maman soka lekisi mungwa soka lekisi mafuta le salaire est proche na bolingo devant batouté ko humilier maman devant batouté soko sali bongo papa maman ko changer te alors dans chaque fois ko lomba biloko ba mungu eleki tolim ke pona ba papa nzamba pambola bino na ko saluer couple moko particulier ezali papa Pierre Mayamba ozana Allemagne en tout cas couple Mayamba na pamboli bino ozali parmi ba papa o ba komela ngala chaque émission. Beau frère nanga en tout cas papa Mayamba Pierre dans ma pambola bino pambola ndako na bino pambola bino ne to baka na Suisse awa bozana Deutschland nzamba le kana pambola bino en tout cas to romela mingi te to kolekana na kosala o ezali recette ya mokona lelo pona yango na oyine kolakisa biso eloko nini to kosala na mokona lelo to kosala eloko pe a compliquer mingi te ba mama mais ezala ka kitoko to kosala o ezali ngolo to kotuma ngolo na biso na makala. Donc les autres osala ngola kotumba en tout cas c'est compliqué te oki osala ngo na kotumba na makala oki ko tsango na fo eza na problème te mais oya ngai na kotumba ngo na makala donc pour na kotumba ngo na biso mama tozana ngo na biso yeyo donc ne la grâce cuisine na momisa na lobaka tout ça ka biloko ebelete na aka na ngolo moko ngolo na biso yango yo
aussi to sukoli très bien. To longoli ba salite nyonso. Na pesa ki toli moko esi eleki na ba vidéo mususu. Donc awa maboko eza déjà pour ba mama pour na osimba biloko. Awa na place oyo omoni na ti madusu juste après mutu oyo. Awa mama so oza na ngolo faut toujours oza na momesano ya kopasola la place oyo. Ezalaka na eloko moko ezalaka kwa mwa boule. Awa ezalaka kwa rouge kwa makila mais ezalaka neti mbuma boye. Donc soko kati awa mama olongoli yango. Donc ngolo na biso yango to kati kitoko to bongisi to paloli de babaka na Swahili to paloli. Donc eza vraiment propre. Et puis na tete ba pota. Okota pe ba pota na ndenge milai mais nga na sepeli ko tia na ndenge ya mikuse boye po esala malamu. Donc pona kosukola ngolo pona yo mama ba mituna yaka ebele kosukola ngolo ko tia na vinaigre, kosukola ngolo na citron, kosukola mbisi. Donc mbisi pa ka ngolo mbisi ya mai. Misu basukola ngolo na ba vinaigre, na ba citron, na ba mai ya moto. Mais na ba émission chaque fois na répétaka Maman Charlotte a dit vraiment moi na mbisi to pe azali lokele donc na bi vraiment mbisi malamu. En tout cas na mona ke ba maman nanga donc na mona kate na mulanda ne ba masola mbisi. Vraiment na mai kaka normal leta na poto na ka mai ya eau tiède na sukoli mbisi nanga bien vraiment na paloli ne to ba na Swahili na paloli vraiment moni parce que ya su muselute. Donc na sukolo ka bien na tshaka ona mai ya ni ya moto ni na vinaigre ni na citron. Mais maman se ça rasmus na na vinaigre na citron et ça peut m'habiter. Mais nga vraiment na ebi un peu mbisi en tout cas na sala mbisi na sukoli yango bien mais na mai kaka eau tiède. Donc mbisi na biso eza déjà bien lavé. To la sukolo lenge ni to sala mbisi opo ma kitoko mama meka vraiment ezalaka kitoko. Donc mbisi na yango eza déjà bien lavé ni na bakava ko épicer mbisi nyama. Donc o éviter mai za na bassin te. Pour ba épice na yo kota malamu. So ima eze belé et ça kama bien te. Donc mbisi na biso yango yo. Donc pona yango na ozana posa to sala moutarde. Moutarde après to kotia ya ebele belé koleka te. To kotia moutarde muke donc moutarde yango yo. Pona yango et puis sur la plante yango chaque fois passe na émission to ana posa ya poivre blanc ça ragoût le quoi moi pilipili eza kitoko. To kotia o ezali muscade na biso muke. To kosala o ezali cube. To kosala o ezali bouillon na biso tokosalela citron na mokona lelo po on te osala mbisi na to kitoko et puis tokotia mafuta ya mingi pete mafuta ya mukie. Donc biloko nyonso ezali ba mama yango na kolekala kosalela yango et saisonnement na ngai ya mbisi na biso na mokona lelo. Donc pona yango tokomela te na kokene kotia o ezali ba épices na ngala kati ya mbisi na ngai. Donc ezali kitoko mama meka yango salela papa o pesa nga raison. Vraiment, ezalaka kitoko. Donc, na tue cube. Na lekani kotia bouillon na ngai. Donc, ndena lobaka na momesano. Soki na tie boye, en tout cas na tiaka susu mungwa te. Donc pour déjà na ba cube na ba bouillon déjà eza na mungwa. Donc so ba tia susu mungwa mama. Donc mungwa oyo ni na lobaka na momesano. So ko tie oyo mama biloko na yo eleki mungwa. Donc na tie bouillon na tie na cube awa. Si pour to kolekana na kolekana ko tia ezali poivre blanc. Ya ebele pe koleka te mama, to do bla mama ba épice c'est bon ça biloko te mama o cheka ya mesure ya ebele te. Yango yo nazui o ezali noix de muscade pe muke ya ebele te na bakisi donc siko na ozwa o ezali moutarde bomoni moutarde deni na tche na bakisi moutarde muke ebele te. Na sima na ocha o ezali citron. Il faut spoil makito mais faut citron ezala moi ebele. Donc ebele te ke ko malokola ozodia ka citron ngo moko sa eloko mais citron fait kota na misuni ya mbisi. Donc na tie o ezali citron. Na sima na bakisi o ezali mafuta. Pona ningi mafuta na ngai kota na misuni ya mbisi pesa dango kitoko. Mafuta pe évidemment ya ebele koleka te. Donc yango yo
yango donc nasi na tie ba assaisonnement nyonso na kati ya biloko na mbisi nanga. En tout cas mama mbisi ezalaka kitoko vraiment ko ba moye bandi boye. En tout cas saleli papa eza kitoko. Sikoyo bomoni na tie ba assaisonnement nanga na mbisi. Na okeso ko tia ngo na maboko na mumisa mingi ya ko épicer biloko na maboko pour na luto epicer ko tala bien te. Mais na maboko eza déjà pétoi donc na osala ko mélanger biloko surtout na tia na mbisi oyo na o mélanger na maboko pour na dama na posa na kotsa ba épices na ngala ba madusu surtout ya ba kota to ya mbisi ngana chaki. Donc mbisi na ngala ngoyo eza mbisi ya ngolo. Donc na ba émission ko ya to komona Thompson na utumba to komona en tout cas biloko ebele. Bosengi nga fumbwa, bosengi nga wangila, bosengi pondwa limbondo, bosengi soso a supu, bosengi biloko ebele ba mama mokonda kosunga to sala ba recette wana nyonso. Donc bosengi lituma chaque émission en tout cas bokomelanga lituma kalaté to sala lituma na komitaki bino, to sala lituma kalaté. Donc mbisi na biso yangoyo omoni ba pota na chaki. Donc là on a mis ça na ko épicé kosima na maboko pour te permettre ba pota nyonso surtout o saki ya mbisi ba pota ngwe bana kokota ngola da moi compliqué so sali bien te au malili ngwe kokota te mais so ko che ba pota bien au mona ngwe kokota te na kati ya mbisi na yo e o malamu. Donc mbisi na ngala ngoyo na koti si vraiment ba épices na kati ya mutu. Mutarolia mukua mutu alia eza malili te za na mungo. Donc mbisi na biso to épicer ba mama yango yo mais kango mama eza vraiment kitoko. Donc tia moutarde ebele te. Tia moutarde ka ya mukie. Donc mbisi na biso yango yo. Donc ngolo na faut to épicer ba mama ba papa bilenge yango yo. Na kotika ngolo ata 2 heures ata 3 heures. Ça dépend heure yo lingi ba bali yango. Ko se on peut tongoti peut à partir ba 14 heures et ça est lokote. Pour ka ba épicer ko ta kitoko na kati. Donc mbisi na nga yango yo to daki na pose ya ngolo, moutarde, citron, l'huile mouke, cube na ezali bouillon. Na tie ba blo msoute. Donc na saleli ba épice tout en poudre. Tout comme peut causer la paix épice ya naturel ya frais pardon sur lingi to tala on a mikolo koya mais ça ka ba condiment surtout d'aller en poudre yango yo na tiki on pendant 2 heures et demie tant on a retient on a makala wana to monani au moins ndenge to mona makala au moins niveau ka ukato ezala pété to tala moi so mena bino alors wana lobi na bino à tout à l'heure. Biso wana tokomi na étape ya kotumba mbisi na biso ba mama ba papa bilenge bozali kolanda la gas cuisine. Mbisi na biso yango to tika yango suffisamment na kati ya ba épices vraiment ekoti kitoko. Ndena lobaki mbisi na biso ndenge to episaki na expliquaki donc yango vraiment to ko tanga kotumba. Ndena lobaki soko za na eloko ya barbecue loko ngana za ngo boete donc osa pe na four eza ngo problème te. Botala ka ndenge na kotumba na ndenge nini oyo na ko bedisa yango vraiment bela makasi to lokate pour za kitoko. Donc mbisi na biso yango yo donc naza na mutalaka netu benga na sasa mutalaka pona kochamba mbisi likolo ya grillade mbi tosalaki na nyama la fois passé donc na tiango na mutalaka na nga yango yo donc ana poto en tout cas mutalaka eza partout donc mutalaka eza facile donc mbisi na biso yango na kochango likolo ya mutalaka na ngai na mokona lelo donc na présentaki bino mitungulu te ba mama mbisi na biso yango yo donc nde nalobaki soki otie mafuta ebele ekopelisa ba moto ebele donc mpona koevite bamafuta ebele otie kaka moto ya mesure. Mbisi na biso yango oyo tokosimbe yango vraiment bamama bapapa po ezika te po bozala pembe eza même na four soki otie température makasi mbisi ekoziki ekokauka makasi donc kitoko ya ngolo oyo ezala vraiment neti pete. Donc kauki makasi te eza pe mubesu te mais kaka na katikati po sala kitoko. Donc mbisi na biso yango toali kotumba na ko filmer étape ya matungulu te vraiment parce que temps eza ya ebele mingi te donc nena lobaka na momesano sauce oyo na obwaka ngo te nena lobaki na ebandeli soki olingi ko épicer poisson mama avant otia ba épice osopi mayo ezalaki na kati ya bassin tant tosukolaka mbisi tant tosukolaka nyama tant tozotia na bassin mayo tozosukolela yango après au monde a se retrouvé etondi na eza na se ya bassin avant épicer za la nyama eza na mbisi ozwi mayo wana liboso osopi sima
mbisi na oyo etikali sans mai to pe sec na nyama na yo pe etikali sec apoko bana kotia ba épice yango wana moyen na suka na zaka na résultat oyo ba épice etikalaka ba citron ba lulu na selaki poisson to pe mbisi etikalaka na 7 ans on a épicé mbisi na 6 to nyama ezaka na ngona makila te da couleur makila te da couleur kitoko donc sauce oyo bandeko na konosala ngo matungulu le temps na ko présenter no matungulu na ko expliquer no ndé na ko tosala matungulu noki noki po matungulu na biso ezala kitoko po na ko tia likolo ya mbisi na biso donc toza kokoba tumba mbisi na biso omoni mbisi na biso yango oyo donc moto akoleka te mama soki moto eleki makasi en tout cas oko réussir mbisi na yo to pe ngono ya kotumala makala te pona yango na koleka na kotia na bamadusu oyo mukie na bana kotia oyo ezali sauce oyo donc ndambu na kotia na matungulu ndambu na bana kobakisa ngo likolo ya mbisi na nga po ekota kitoko oyo twana kotumbala Kinshasa twana kotia toujours moi soupe wana ya ba épice likolo ya poisson ta koza kotumba ngo peza kitoko yango pe na osala bongo na four po okosala de temps en temps longolo bakisi moi sauce muke donc na kata four donc tozo continuer kotumba mbisi na biso. En tout cas, biso na susu tozongi ba mama ba papa vous allez kolanda mama Charlotte pe la Grâce Cuisine mbisi na biso ebeli kitoko mbisi na biso yango yo ebeli en tout cas très bien bon monenge sali ebeli kitoko eziki te ba mama po ezala kitoko feza la boye kaukate soki kauki ezala kitoko te mama faut etika la boye yango ndezo sala kitoko nango na momesano mama Charlotte en tout cas atika biloko leka boye te to sona tombe de la nyameza la mbisi na mobali na ngai donc bala mama Charlotte alingaka mingi osali mwa matungulu mwa biloko ka basosa kitoko tie likolo yango wana mesana bongo chaque nyama na nga to pe mbisi na nga to pe oyo tasalaka na basosi différent na salaka mpona kotia ngo likolo ya mbisi na nga to pe likolo ya nyama na nga en tout cas mama meka soko meki système oyo papa ko naso kolia mbisi apamba te sa eloko likolo eza kitoko donc cerise likolo ya gâteau ya mbisi oyo nasali eza matungulu na osala autant on kolia matungulu na mbisi oyo eza na goût ya pilipili eza na goût ya citron esalaka ma kitoko soki natie matungulu likolo tozomona ngo kala te na kokotisa mbisi na nga na kati ya four na kotia yango na degré ya C donc na 50 ou bien na 80 en tout cas natiki yango naka na mwa moto wana ezosala ke mbisi na nga to pe matungulu na nga natie likolo ya mbisi ekota vraiment na bamisuni vraiment pilipili ekota bien mama moko potaka question la fois passée lui mama otielaki biso étape ya four te en tout cas mama four eza nango compliqué te donc otie juste na four et puis otie moto na oyo ya C ti ntango bakoyamba balia biloko na yo po mbisi ezala na chaleur ya bien et puis po bapilipili natia awa ekota na kati ya mbisi soki mpe papa liaka pilipili te to mpe mama oyo liaka pilipili te c'est pas grave olongoli pilipili mais oyo nga nasali eza na pilipili na kati yango oyo nakokende kotia oyo ezali sauce na nga nasalaki yango oyo en tout cas nakolakisa mbala bamiso mosusu ezali koya lolenge nini ya kosala sauce boye donc eza kitoko mama meka sauce osoko meki sauce mama olikaso kolia mbisi to pe nyama te sans sauce na likolo eza kitoko na kwanga eza kitoko na makemba okolengo pote likolo ya loso en tout cas meka okoyebisa ngai en tout cas bobo zali kolanda la Grâce Cuisine bobosana te kokoma en tout cas ba commentaire na bino esalaka bien donc poisson na nga asala mokona lelo yango ba mama eza kitoko meka kosala poisson o mama na ngai yo ko réussir nango komela ngai ba mama pe bele bazali kosala ba recette à la Grâce Cuisine o bazali ko réussir nango bazali kozanga kokomela mama Charlotte te ko bosala te ko like soko lingi donc ko bosala te ko like pour la mona kanta ba mama to pe bande ko la ko la émission bazali ko sepela ba émission bazali kosala et puis bo bosala te ko yebisa baninga na bino bande ko na bino ke non beta que dans la Grâce Cuisine kuna kokuta batoli okuta pe ba émission ya kitoko na etali la cuisine congolaise donc to komi parce que na suka mama okomela kinga na Maryland musika na Amérique na États-Unis nzamba pambo na mona ki commentaire na yo vraiment et toucha kinga et merci mingi ba bantu dali ko dans la Grâce Cuisine boza ebele na Afrique boza ko dans la Grâce Cuisine na Amérique boza ko dans la Grâce Cuisine na Europe boza ebele boza ko dans la Grâce Cuisine en tout cas partout nzamba pambo la bino moko na lola na ko pambo la bino na bosanité caméraman asio papa Bakari jeune fille na vraiment tout le temps na pour la ko aider ko sala ben mission papa Tony en tout cas na bosali bino te mokozi na lola leka na kopambola bino na komi na suka ko bosana te ko s'abonner yo no s'abonner te eza juste awa komi s'abonner na rouge ceux qui appuyer wana ko ko ba émission nyonso surtout ya la Grâce Cuisine en tout cas na komi na suka mokozi na lola leka na kopambola bino bo bosana te ko komela ngai bamboka bofani bo bosana te ko komela ngai
ba commentaire on a bino et vraiment dans la besoin pour améliorer les sous pour que des liboso ba reproche na bino pe na zana pour na yango pour ceux qui reproche les até la grâce cuisine OK liboso te donc ba conseil ba reproche tout ba remarque to zawana pour na kosala ngo pour la grâce cuisine et comme eza na mikolo kitoko na liboso moko ndalo la le kana ko pambola bino na lobi na bino à la prochaine bye.